Video eza te. Oyebi, Gaz na suka yebisi nga nini? Oh, Fergani alobaki déjà, elle va pas faire, elle va pas faire. Nga abi Fergani ayebi nga bien, mpo akitaka kini mpo aviole nga. Ye Fergani ere na osala na Héritier, bato bayebi, baaka na bacyprien nzolo, baaka na mwana oyo asala clip ya eloko oyo bapeti. Afali akitaka kini, abenganga ntina telefone ere nabeta bango 12. Aloba nanga mpenza: "Karine, lia soso, toyengaki tolala yo même 5 to 10 personnes." Fergani, soki naza rêve na yo, soki olotaka nga, mobali na nga mbanda na yo te, owa mpe bagunda nga te, d'accord? Oyo wana eleka. Fergani abandaka problème na Héritier, bana poto bayebi. Loyenga amikosaka yenga asalela Héritier ki motu makasi, eh? Babeta epa bafergani, babeta bato nyonso nde bomona rando esila, akoma respect na Héritier. Bongo avant ere Héritier azoyokana te na Fali, Fergani ayangaki asala. Fergani yaya e Mobutu 32 eza na pouvoir, akenda, toyebaka na date akufa te, na corps na ye na nini tomonaka te. Mikitisa, Nzambe atombolo. Omoni mapeka wana, omoi nde ozongi monoko opanzana lelo na ndako ekoteya yo. Bandeko, boyoka likambo, makambo ba GG eleka na vanda na nga mpe tolala mpe tomona mwasi ya Fergani akende oporte plainte, mpo poto eza mboka loi. Toyebi ke andenge bamemi makambo na leta, totala ndenge nini ekolekana. Bandeko, na vanda lelo, nalongwe na nga ndako na oya France, tomati Thalys moko na Fergani, nakomi na Gare du Nord, basemeki na nga baye ozwa nga, ya Pichu na Franchou, baye ozwa nga na Gare du Nord. Nazalaki na Henrietta. Nakomi na Gare du Nord, ere nakiti, Henrietta leli nzala. Mama Franchou kuta babi ah, lokola barestaurant eza awa na ndako, biloko ekoyi malili, alingani nga bi alinga frite. Ok, tosombele frite. Tovandi na restaurant na Gare du Nord, kaka na ngambo ya Gare du Nord, barestaurant, baterrasse oyo ezalaka wana. Mwana olia na ye mpe frite. Eleki quelques minutes, namoni Elvis abengi nga: "Ah, osi okomi?" Nabi: "Deya nakomi." "Oza yapi?" Nga nabi: "Naa na Gare du Nord." "Ok, bozela nga, bozwa taxi te, na okóma wana." Elvis auti ne mosala, ye akomi, tovandi ata mwa ba 10 minutes boye, tosisi olia. Mutu moko kuta abengi Elvis wana: "Ah, Elvis, era ofinga yo." Elvis kuta oseka na telefone, kaka ndenge oseka na telefone, totelemi, toki omata na voiture. Bandeko, mbala moko kaka libanda Gare du Nord, namoni Fergani, Ejiki Tenge na trois garçons, bayaki lokola 5. Mpo nga na Fergani tosolaka, idée moko kuta eyeli nga natunisa Fergani makambo, me mpo na nayaki na mobali na nga, nabi par respect, mpo nga na Fergani tosola bien. Soki nayaki nga mona ngai natelema, natune Fego: "Au juste nini yo otindelanga message ya menace?" Me natali ke par respect naleka na nga, naleki na nga. Bandeko, toke tomati na voiture. Oyebi ke na idée nalobaki kutu ke bamisusu bazwa taxi, eh? Heureusement toleki, tomati na voiture. Bandeko, tobandi okende, tobandi okende, tobandi okende, tolongwe na Gare du Nord, toleki, tosali ata ba 20 minutes na nzela, namona kaka ngai navandi liboso Elvis boye, namona kaka Elvis azwi, aparke mutuka ya briske mbamo, tokoti kaka na Prince boye. Pourquoi bafile nga? Abeti volant, ere aparke, na gangi: "Nini yaya?" Nameki kokanga Elvis, Elvis aselemuki nga na maboko. Elvis akiti, natiki ya Pichu na Franchou na Rieta na voiture. Nga mpe na mikumba na nga, nga mpe na kititi. Kokita na balabala, mbamo Elvis atelemi liboso ya mutuka eleka te, voiture ebanda olanda biso. Atelemi mutuka, mbamo ayebisi chauffeur aki liboso: "Kata moto, garçon, kata moto." Bato babandi otonda: "Kata moto, garçon." Ngo akati, mpo garçon ngo atelemaki, mais en fait nde biso toparkaki lokola banda ofile biso. E bamoni biso totelemi, bango batelemi, basa sembla bazela biso toleka to. En fait baolanda biso mpo bayeba adresse. Mbamoko Elvis pa ere bango batelemi, Elvis: "Kata moto, garçon." Ngo atelemi, makati moto te. Elvis mbamo aki afungoli portière, abendi no chauffeur. Fergani na kati ya mutuka na nsima alali ya kolala ya kobatama. Elvis abendi no chauffeur, akitisi ye, ayebisi mba moko Fergani: "Telema." Fergani: "Yo ozofile bato, ozoya yo moko, oamwana poto, onzi okoma te, bima." Naa na bavideo na otyela bino. "Bima," malgré na filme na retard, mais bima na voiture. Fergani abimi, Elvis abeti ye. Fergani lelo olala monoko ya kozoka. Sapato Fergani alati yango, Fergani, babasket no olati lelo yango oyo, yango oyo Elvis aye nango we, chapeau na ndo peple, casquette ya Fergani yango oyo, nini susu, mapapa na ye. Fergani, mapapa na yo eyaki na voiture oyo. Soki ozwi, soki volant olataka, eh? Mais oyo olati ye na makolo, Elvis alongolisi yo, mpo ndenge abeteli yo, alati ye chemise ya pembe, pantalon noir. Bandeko, baobeta Fergani, nakomi na ngai esi okotela Fergani, nakomi okanga Elvis, nakomi nango okotela Fergani. Fergani akomi o, j'étais venu parler. Yo leki biso na Gare du Midi, mpo nini osololaki na Elvis te? Yo file biso, oya koparler biso na kofile. Sikoyo ndenge ozoki bongo na monoko, ndenge donc bino bokoki orespecter ata Fally te. Tala makila na chemise Elvis, eh? Te eya okatanga live, esotisi live. Bino botambolaka na Fally, bokoki orespecter Fally te. Nde eske babeti yo, ohumilier Fally na otya bavideo, mpo lobi na ntongo na oketi na mbila na zemi na ngai na plaque ya voiture na yo na filme na mwa mobali ya bato, otie ya kumba, olingi obomisa mwana bato. Ta nde basali ye. Bino mpe bimemamema, moto akokende yoma yo wana na volant, eteya yo mpe garçon ozalaki na volant, eh? Mpo boyaki na Fergani mwe nde basali yo. Ndenge ozonga ndako, okoluka explication, okopesa mwasi na Fergani. Siko nde ozongi makolo ngulu, pianga parfum na ye eyaki na sac na nga na voiture ya Fergani. Tozwi basapato oyo, sapato alataki Elvis, alongolisi ye, nazwi mapapa eyaki na voiture Elvis, azwi, tozwi na parfum. Azolela o portefeuille na ye na bapasseport na bapermis. Fergani, yo bayaka otuna bato makambo bongo te. Donc portefeuille na yo na bapermis na yo na bani wana, moto otuna te. Nayebisaki yo, omoni na Paris oyo, nayebisaki yo ke soki babwakaka, okokanisa te kobwaka nde elakisiki mokili ekomi ya yo. Elvis aza mwana Poto, akoli awa, mwana mpe ya Matete, donc ekolala te, ekobela te. Je oyo engaki osala, obanda ekofile biso, engaki oyeba nde adresse mpo oyo osala epaka. Mais lokola obimisi no epaka yango na miso ya bato, eh? Yaya signe oyo mpe poto, oyo mpe poto. Omoni ozalaki na instrument te na maboko, moninga mobali, omoni nde asali yo monoko, mpo bino bana poto boyelaka kaka ombeli akati, bayeli yo maboko, omoni nde ozongi monoko makila. Era tour na yo ezoya, mpo Elvis obi trop c'est trop. Na bato bozobenga o Elvis akendeki komona Chantal, abombeli yo te. Jour Elvis aoki komona Chantal na terrain, nayebaki, bobanga te, nayebaki ke Elvis aoke terrain, aoki komona Chantal, mpe Chantal ayebi oyo alobi na Elvis, mpo ye mo amonaki ndenge Elvis ayelaki ye mobondo, ayebi makambo alobi na Elvis, mpe bomona yango, oloba yango na écran. Ah. Donc trop c'est trop. Lokola na réseau sociaux toya bato ya minoko, ke impolitesse eleki biso, tokobanda osilana, tofingani na réseau sociaux, tokutani na nzela, zala na mbangu, mpo nga makambo ya kofinga na tika, makambo ya rando na tika. Lokola yo Fergani okoki gg te, yo okanisaki Elvis mabele pete, yo enga kolakisa ke yo oa mwana Paris. Mais je crois nde nasali live ona oyo basali yo butwa lelo, ndenge olala, omoni aire ola. Soki nakosi, sala snap ya butwa lelo, tia data lelo na aire, lakisa bato monoko na yo, mpo na bavideo moto Elvis, yo na Elvis, mpo toyaki kaka biso baa basi, mwa mobali ayaki kaka Elvis na voiture wa telefone, parfum Fergani yango ezalaki na voiture, eh, nazwi solo kitoko. Parfum Fego atiaka vai akutana na Fally. Baba elo nakomi solo bona Fally ava akutana na Fally so, eh, mwa concert ya Stade de France, parfum Fego yaka na voiture oyo atiaka. Bon, ya Fego oso wa Fally, mama ye sola camarade ya Macron. Nazwi mwa réserve eko fona koti yango na sac, mpo oyo eza mpenza souvenir oyo yanga, neti chapeau ya Fego boye. Tosala nde nini ka boye? Na olala na ngai na chapeau ya Fego, chapeau ya camarade ya Fally. Yaye bino borespectaka Fally te. Yo mpenza moto ovandaka no na Fally, bota nde nazoki yaya nde na boye, linzaka nyonso ya kolongwa na obangama bomoi, linzaka na nga oyo bomona makila, linzaka na nga nyonso eza ya kolongwa, mpo modele basali Fego. Bandeko, nakoma okotela na nga Fego. Fego mpe makomiki oyo, sapato ekoka nga ti oyo ni mokombe encore nga alata 47. Bandeko, Prada e Fego, nazwi mwa Prada. Fego nde ozwami makongulu bongo, oloba na mare nini? O okosa nini na ndako, Fego, Makambo na biso te, makambo esi esila. Boporta mutu plainte, mais bozocontinuer. Nde nazwi Prada oyo olata ye lelo, kende ozwela yango Fally na Belgique, oye nango France. Ndenge ngai nazwi yango, nakomi kolata na nga Prada oyo, mpo ngai alata baketchika ya minene. Tosala ndeni nde nakomi na nga camarade ya Fego, tokomi olata na basapatu ya nona. Fego wa makomike ebongo oza molai boye, ndeni olata nini sapatu mokie boye? Na nga ekota na pase. Oh, ebike sapato Fego ekokanga te te, ifo ekokanga e nga nakora te. Sapato eza ezalaki na Fally lelo, eh! Sapato ewuti na Fally Belgique, eye na Fally France. Yaya. Wana chevalier, nakolata yango, ngai nakoka te chevalier te. Eh, Fego, omoni moto opelisi ya yo, kosilisa yango ndenge ozoluka baadresse ya bato, yebaki adresse no mpe toa nango. Omoni na Paris oyo, okocomprendre ke Paris ya bino te, koyebana to mabanga Fally ekoso te. Ngai na moto ifo mpona lata yango, befuna longolaka langete. Eh mama, nga langete kanga, pardon, bozala bakanga balase, mais ça me fait mal mpona bayembi manzaka. Mama, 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 il faut nga nalongolaka langete, eza pas original. Oyebi ke langete elongwa te, regarde, c'est bloqué. Non te, i original. Mama, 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 Fego alata biloko ya solo. Eh, malgré babeti yo, mais c'est mama Fego Prada. Mami Nzambe, oyebi babenga alata bilo ya Chine, ya nakomo alata bilo ya magasin, mwana poto. Eh! Mama yedi nzaka kanga balase, s'il te plaît, oza bakanga balase. Eh, mama e, bokokanga na Prada yango ye, likambo na Prada wana yango osenganga demande, okomata te. Boyebi na ngai namata na Prada oyo na mbetu, mais mwana namata nango na mbetu eza te. Moto oyo olinga mata aza nani? Yango alongwelanga, aza insiste boye, ndoki eloba ya be de tous. Mama, neti ngai nde nakomolaa na Prada boye na butu, lelo naolaa na Prada, eh? Olaa na Prada, eh? Patrick, kita, kita, tika te, tika, tika, tika ya oloba te, koloba te. Eh, ndenge naolala na Prada accessoire na Prada Fego, oh? Bozala siko nalakisa video, bandeko, kofilmer koto naopekisa bitumba, kofilmer ya agitation, kofilmer ya agitation. Yaya, boyebi ke nazofilmer na TikTok, nzoka miziki ezokota, me bomonaka image, bomonaka image. Boyebi Fego na pokwa oyo bato baobenge, boyebi azoexpliquer bato nini? O na nde kolanda Elvis, je voulais parler. Fego, biso toleki yo na Gare du Nord, wa lokuta. Biso toleki yo na Gare du Nord. Aire kutu baoyebisa Elvis, aire aofinga yo, Elvis asoli pendant so 5 à 10 minutes, totelemi na Gare du Nord, osali semblant, opesi biso mokongo. Nga soki nayaki nga moko Fego na yenge na nga na soliso, nabanga ye kaka papa Elvis, mpo nga na oyo tosololaka na biso na Snap, otindaka nga na lingelo leki na nga, toyenge tosolola na biso. Sikoyo yo ngo osolola na motu, toleki liboso no, olobi elo te, yo ozofile biso. Sikoyo ere oloba engaki obandaki kolanda biso mpo osolola, yo engaki osolola sikoyo na Elvis wapi? Na adresse na ndako ne? Est ce que eza normal na poto oyo ozoya olanda motu na ndako mpo osolisa ye? Est ce que ezalaka te? Wana eloko elobisi yo bongo, nkuba oyo lie okanisaki amwa mwasi, ndenge abeteli yo ye moko. Je crois ndenge olali lelo, makanisi echange yo. Fego, nayebisi yo, so oza moto ya bikiri, Elvis mpe aza mwana Paris, ye mpe aza moto ya bikiri, awutaka mboka moko te, avandaka na Paris. Omoni Paris oyo ovanda kokanisa kokonzaka, ye mpe mwana Paris. Lokwa bino bolingi korespecter image ya Fally te, ozalaka na Fally, il faut oyeba nini osala mpona ogarder image ya Fally. Siko ndenge bayokisi yo soni, babeti yo bongo, na ngai nakangaki na ngai boutique, eyaki fermé, oye kofungolisa biso boutique na poko oyo. Boyebi babeti Fego mpo Elvis akangai na mutuka, akangi na contact. Mwana yango mawa, surtout mwana yango. Bozela nalakisa bino na mwana bandaki kokumba mwana bato, mawa. Fego olobi na ntongo naoki oporter plainte mpo na matricule même ya mutuka no, ndenge ofile biso na zemi na nga, mpo omoni ndenge oluka makambo moko ya likambo na mbila. Boyebi Fego obenda Arieta, ayiba nga Arieta. Fego, Fego, Fego yanga ayiba nga Arieta. Fego, makambo ozoluka, ozoyeba degré nango. Franchement, amemi mwana. Nga na okanga Elvis kuna, tozokanga ye na bato bayaki na balabala. Lesi tika, tika biso tokanga Elvis mpo tomoni ase abeti yo ekoki. Na olakisa bino Fego ndenge aokima. Fego atiki mutuka, Fego akoma okima. Nazolanda Fego ya kolanda, oke, na okotela ye. Fego azongi mpe amata na voiture. Nga kutu nazoyede amata na voiture, encadre bandeko. Franchement, aki ofungola esu portière na moto ya Fego ka boye. Oyebi Fego, franchement, sikoyo amemi Henrieta liboko moko aza kaka na moto ya Fego boye. Fego abenzi Henrieta, ekuti mpe franchement mwana matete. Donc Fego, yo oweleli Henrieta na franchement, yo mwa mobali na mwa mwasi. Donc Fego, bino boyaka mambo ya bikiri ya bato ebele te. Fego, toa na 2026, so oluki makambo mobali mobali, bobunda. So mpe boya baya basi bobundaka. Mambo kosangela ya babikiri wana esili. Nga makambo oyo deya na tika, me bolekisi bavideo yango. Mama e natiaka na musique, naokata so mpo ekata nga live. Botala, ah, ya bauti obeta Fego. Botala bien, bomona, bozela, bomona ndenge alakisi bongo. Bomoni to non? Tika no, babi wi te, oui. Ah, boye boye nde baomona mpo mwinda wana eyebeta nani. Botala, ah, natia boye, voilà. Wana bomoni ya Pichu oyo alati orange, ya Pichu. Elvis ye oyo na chemise ya pembe. Elvis oyo azwi basapatu awa, auti obeta Fego, azwi basapatu. Voiture oyo Fego ayela ye, yango wana ya pembe. Elvis ye yo, ye wana mama ye. Ye wana aki ofungola portière, ye wana asiko aboyi voiture ekende. Mwana mpe oyo aokumba abetami, mwana bato. Elvis ye oyo baokanga Elvis, ye wana baokanga. A nga na opekisa a bauti obeta Fego. Fego akimi, atelemi kuna na olande ti place atelemi. Boze ya boomona na kati son mpona ebandaki kofilmer na miziki ya nazofilmer na agitation koto na ofilmer koto na opekisa. Elvis yo na chemise ya pembe okende. Bokangelanga na bacommentaire, bokangelanga bacommentaire mpo bato bamona bien. Bokangelanga bacommentaire, bokangelanga bacommentaire. Bamodérateur na bamodératrice bazapi, bakangi. Merci mboka. Botapote, botapote mpo live esote te. Me ngai naomona bacommentaire bakangi. Na bandeli video oyo mpo bavideo eza ebele. Botala Fego ye kuna ya coin. Bomoni kote bato baokita, nde kote Fego akimi, atelemi a nde bato baokita boye. Elvis ye yo baopekisa. Ngai na telefone wana nazongisi Elvis boye. Elvis ye wana o ebloquer nde. Elvis yo na basapato ya Fego, auti obeta Fego, okoki otya basapato na voiture na ye. Oyo ya Pichu oyo alati orange, ya Pichu. Elvis oyo abeti Fego, alongoli ye basapato mpo ere obeta Fego. Ngai nayaki na idée ofilmer te, na ndo opekisa Elvis. Moyen na filmer ale te ere baobeta Fego mpo na ndo opekisa ayokanga voiture ekei te. Fego, moto akumba Fego ye wana awa. Elvis ayokanga voiture, mwana bato abetami abandeni okumba. Nayebi te so aza chauffeur, so aza petit na ye, so aza nani. Oyo bato ya balabala nde baopekisa, eh? Wana Elvis na chemise ya pembe azolanda su Fego kota aza. Oyo baokange wana baye Pichu, mutu baokange na bato ya balabala. Fego aza kuna na coin, bokomona na olakisa bino ye amakolo ngulu kuna na mokili oyo. A Yesu, bozeya nalakisa bino mosusu yango a na voiture. Elvis aboyi voiture ekende. Mwana wa mutuka alingaki akima mpo Fego mpe akimi ye na mutuka. Bomona ndenge aolakisa, oloba se nini. A Elvis aboyi mutuka ekende. Henrietta ye wana na robe na rose na franchon. A baopekisa Elvis. Bato wana nyonso omona bauti okabola ndenge abeteli ye, nde baopekisa ya Pichu ye wana liboso ya mutuka. Baoti baozongisa mpe ya Pichu mpo baboyaki mutuka wana ekende. Bozeya mosusu te, oyo esa mabe. Bomoni mosusu ifo na wana, ifo na mema o nde na mbila, eh? Wana na live mabe. Bomoni nalakisi d eya 4. De wana eki okota TikTok te. Wana ifo na mbila. Lobi très tôt matin nake na mbila. Sikoyo yo lokola botapote lokola loi. Attends. Bofungolelanga bacommentaire, bofungola bacommentaire, bofungola bacommentaire. Lokola yo loi eyebisa oke soki oza na likambo ya kotunisa mutu, landaka ye na ndako na ye. Loi lokola loi elobi bongo, parce que bato nyonso baobenga, ozoyebisa bango oyo nabandaki kolanda Elvis po tosolola. Yaya Fego, yo osola na Elvis, boyebani wapi? Bosolani? Osi omona Elvis asali live na nkombo na o ti oyo boya kobimisanga makila likolo ya kopekisa bazobeta oyo naokeli ona mawa. Ta nde linzaka nyonso elongwe nga. Tala makila, naobanga mpo ekatanga live, mpo makila ekataka live. Ta nde linzaka nyonso elongwe nga mpo nazokanga Elvis. Nakomi na kokotelo na bitumba mpo nga na nga moto ya mawa. Nakomi na kokotelo na bitumba ndenge siko babimisi yo makila bongo na munoko. Oza ndeko na nga mobali, me bolekisi yaya, bolekisi. Même soki oza moto ya makasi, même soki oza na bikiri, yaya, bayaka olukela bato makambo te.